Bonjour à tout le monde et bon week-end, non? Bisi kanyons tout et zo ami bino bandeko. Na pesi bino bambo te belé, ba bonne fidèle na biso. En tout cas, bisi kanyons tout et zo ami bino. Nzambalo la pambole langa bino. Bienvenue sur notre chaîne, hein? Bienvenue sur notre nouveau numéro bandeko. Bazonga kaka. Kane na laka, bino se tozu ya ko partager na bino. En tout cas, tozangi sakate ko partager na bino. En tout cas, lelo oyo de déjà miniature na biso loba presque nuance tout toye poto solo la affaire oyo ya comédie na biso na kombo ya décor ilonga moi si abimi après mariage ya décor hein. Après mariage ya décor bande ko biso tout mona ki lo lenge danse toka ki ya kosakana te lo lenge oyo décor ilunga ayindi se ki na mariage na ye bande ko nanga mariage le kai kitoko. Pour la mukato yoki ba audio awa moi si moko na Angola abimi soit disant que aza moi si oyo azala na décor avant abala et puis ya bota pe déjà na décor moi na moko ya moi si et lo que pousser de kona biso moi si pour abima na réseaux sociaux asala ba audio wana eza que décor apparemment na te décor asa na moi na moi si oyo asa déjà azo kola quoi mais décor aso qui para na yete nimbongo atinda raté et tout na oti la bino audio a fi wana. En tout cas restez branchés ici boko yo kalolenge moi na moi si on a zo loba du début jusqu'à la fin pour comprendre que na yebite soki likambango za solo parce que makambo bima na réseaux sociaux sauf na sorte bande ko na ngai ngana ko confirmer te ke audio wana pense sa mwana ya décor parce que mobali wa boti mwana na ye na ko trouver te raison moko valable que papa tika mwana na ye ka bongo réseau ko sane tinini décor na biso te ye bisa biso réseau ko sane tinini parce que mwana ngo pe ko ta la photo na ye bien azo se rassembler vraiment makasi na na décor ba kokani hein. Ma kokani na décor ilonga siko to yebite décor pourquoi okoboya mwana na oka bongo ya mwasi raison ko pesa biso ke olingara mama na ete yango yope otiki mwana na oka bongo ou comment. En tout cas na yebite mwana kitoko makasi otika eka boye ndenge nini mwasi oyo bali nani pe abotele mwana te alors pourquoi ko abandonner mwana oyo baso loba ya yo pourquoi. Est-ce que moi si on a cause à la case zoba bo abimi dans les néant la bande sur la audio n'indimité ni n'ango épousé moi si on a lelo à sur la audio wana bon non tu la bino audio bande kona ngai nga lo balanga mingi te na ko tu la bino lenge moi si on a zo loba et puis on va se retrouver juste après ma team pour toi analyser émission na biso mo kona lelo et puis on va clôturer. Ah, ceux qui m'balayent en Bokota Awa, n'hésitez pas de vous abonner. Abonnez-vous gratuitement, vous ne serez pas déçus. Ah, alors, c'est parti avec des audios. Il y a moi sur Oyo, à Zala déjà avant, décor à Bala. Voilà, on se retrouve juste après. Merci. On souffre, on a coquaté. Quand le décor, ce n'est pas un problème. On a été à Bala. Pour te boire là déjà cala mais nga pour ça n'ngi za décor a sa responsabilité à moi donc mutinyo son décor avant la on a TV qui a botaté allo ba mampé au botaté linga ka moi na ngoti so tali moi na wa longi am papa na mo bima décor a linga ka ya tamu qui était décor a linga moi na été si na comme pas biso mo bala yo tala moi ka so 3 fois. D'accord, yo pela yo so mamu tu quand même bon à moi la poitrine de la moine et c'est là qui problème. Papa biso na occupé moi na biso que ce nom me repose à peu déjà koufa na déjà. Papa na ngamba na occupé nga moana. Ya na nga dibali wana sala tête ay na kanga vraiment ana ko linga nga souté pour camarade na est propre. A comment appelle un na décor camarade na yo ko bota na lek na il ana ko linga nga vraiment souté. D'accord, à qui pas moi na te, continue la moi na bon, continue la te, moi na zo souffrir, mais bazaka bo, bengi pour la moi na boya, continue de l'autre côté, au rolo ba boye, na rosa la te, d'accord, à zaki ka bon. Ah! Papa, biso ko benga, y bata tina tu ba benga, y bata ko conseiller, na kena tina benga boye, na loba na nani te. Oya, a to lobi nende nya okipe moi na te, to sali ba okipa moi na te, nga mona bunda na moi na, yo sa ki papa, biso ayo koufa.
papa biso yo kufa ye ayo ayo sepela bi papa bango ya na kufi to tali nga okoma ah nga na biseke mwa mbala ya kina mission na vina nga na mo boko na siko mwana nga mo ko ke ne papa kufi ya mwana ke no mutaboko la mwa na kufi do nga na okipe mwana to charge na nga mo ko no au contraire ko te koma esu makasi mbana ko okipe mwana te ni ko benga mwana na osango lisuti maman kaji na pasi wana maman passe leki muta olobela nga zate muta okipe nga zate na zasu na moto te ba yala nga mobali presque ba yala nga misusu ba koma contre nga pona makam na sala dabota na kamarade yala nga yo zaki peri yala nga yi wana mwa mwasi wana teatra wana walbali wana zaka kute zaka te ala so mwasi mwa kala ba boe na pe kutu kala ba yo zonga kaba foto kala nde ba yo kundu lango nde ba yo balana nga to na moni bon pasele ki mama bisa na Angola ah mama bisa na Angola pasele ka ki makasi na bina zo mwana na ndio benga mama mama mona ka mutema pasele so benga mama nga au souffrir mama nga au souffrir na uza ngatelo ko lesa mwana me papa na yaza za na mbo nga osala teatre au le kana TV ba ba mo ko singa nga ko tshola nga ipu eh mwana mwana mobimba tata na ya bua ka e na yo benga mama so marsha bisinga si se komisa ya ka na mboka o na kyo luka ye moko de ko na isi na oke na mwana na ngai na oke na mwana yo na Angola aboya ki on peta bi wi to ke na ye na bi se fo sa declaration ki oke na mwana asali declaration ki bu papa ki oke na mwana bo andi maki na yo ya na mwana a na bi se papa so na komi na ki para mwana ayo ndima a mobali tine loko tinda ambongo te tinda mbo wa mwana tinda mbo wa mwana te tinda bwa sala ngo te sala bwa sala ka te tinda lo azaka ninga zala ka mwana nga ki pa mwana te mwana ila komi na 5 ans mwana komi na 5 ans ba classe ngo lande za bo e fo mwana e fo futa mine aval et tout et tout fo lande la mwana classe ngo la te classe mota ka mwana ebi ayebi portugais bien ke na yo kote na école ba lo portugais donc fo na professeur mwana te a français a explique ka ima ka mwana na français lande la mwana ma kaji non ki pe mon na nga moko non souffre na kokate ko bala de corps c'est pas un problème na boita bala poto bona na deja kala menga posa na ngi za de corps sa responsabilité à moi na do mutinyo so de corps awanga na ona tv ki abota te allo ba mampe obota ta linga ka mwana ngoti so tali mwana wa longa papa na emo bima de corps alinga ka ya tamu ki ete Deko alinga mwana ite si na kome pa biso mobala yo tala mwana ka so 3 fois. Deko yo pela yo so mamutu ka me mbonga mwana pa tindela mwana ye ezaki problème. Papa biso na ka okipe mwana biso ke sinon mi repose a pe deja kufa na ye deja. Papa na ngamba na okipe nga mwana. Yana nga dibali wana sala tetra inaka nga vraiment anako linga nga lisute po camarade na ye propre. A comment appeler la haine des corps, camarade na yo ki bota na lek na yo, anda ko linga nga vraiment le souhaiter. Des corps a ki pa moi na te, continue la moi na mbongo, continue te moi na zo souffrir, mais bazaka bo bengi pona moi na boya, continue de l'autre côté, o ko lo ba boye, na ko sala te, des corps a za ki ka bongo. Ah! Ba pa biso ko benga e ba tatine so ba benga, ba ta ko conseiller na kenati na benga boye. Voilà bandeko ba bolingo. Je crois très bien bolandi. Audio wana n'est-ce pas? Ah ndeko na nga mwasi. Koyoka yo esalinga pe passe en tant que maman, en tant que mwasi. Mais siko to lobaka bo ikala wana zaki wapi yaya. Uzaki wapi parce que na minute to ko lobake. O lingine o babies, o cha mwa trouble na couple ba ninga. Po eloko moko obiso to za nango prevete ke wana mwasi mwana ya deko. Tuko sel analyse de genre ndenge nini bandeko na nga mokilo pe koma na makambo ebele. Omona ka moninga bali nde makambo ebimaka lokwa mayebo. Toloba ndenge nini ya na biso ndeko na biso ya mwasi. Toyo ki pasi na yo. Toyo ki lolengo zo loba ante ke ime derange pe biso. Me siko preveza wapi ke wana vuma mwana deko wabota na ye na kala. Po deko tanga bimisele biso mwasi na ya minito ya siko yo alobi nini to banda na ye kala o mwasi na nga bolenge nde to balani na ye lelo to moni mwasi wana siko oyo likambo na oyo
n'habite ce qui vraiment faut au luka au luka décor na privé parce que tant oui nanga na réseaux sociaux boye déjà sonné ma b et bimi si décor moi na ma b et bimi si décor à qui apparemment on a été et bimi si décor hasard irresponsable et bimi si décor ba combo nous tu à ma b à mon kilo te repayer ça et en gros. Mais il y a des gens qui ont bien, moi aussi, au Luka décor na privé. Décor à na TikTok. Ba audio na yo obimisi, obimisi li ango wapi. Ya ya. Moki la lelo oyo, kontake kouma lango everywhere, partout. Oko Luka pe mouto zuye. Ato na Facebook ya décor à na Facebook na ye. Oza déjà wana ke, ye bana ya décor. Oki na messenger na ye. Kome la ye message. Ba numéro na bango pe antake ba star, ba tchaka ngo ka wana. Soko lingo zwa décor. Lukaye, ouzo numéro na ye oro osola na ye ouzo te benga nga chic media nana numéro de décor na otinde lao comme ça pour continuer ma sona bino na privé nazana numéro de décor yes komela nga na privé taka siko soko lande o dona nga o pande ko partager vidéo na biso e koma partout e comme la pe moi sur parce que boyezo le ko lingo salir nde comédien na biso toza na ba preuve te yaya moi si oyezo la que moi na na penza asé à décor. Toboïté, kota la photo à moi na décor et ça n'est que kokana. Ce que mon tourne en reste qui kanit na tourne qui na début wana décor à kouanga na moi la ne qui toko boy. Asundola ina raison nini. Attends le ko bala moi sur asaliba odioté. O sepe le ko bala moi sur bali siko. Mais moi na sa makila na au décor. Oko sundola e jamais du tout. Aza makila na autant moi na na kokola yaya. Yo papa ozalata na courage roluka mwana na te comme ada muke bobongisa so keza vraiment ya solo ke wana mwana na yo luka mama mwana wana bobongisa si a moyen récupérer mwana wana za makila na yo yaya yo za mu Congo mwana ko kende ka bikende kende boite mwana esenga ka akola isika papa na ya zali zwa mwana na yo a moi si ce qui vraiment aza mwana na yo de corps zwa ye récupérer ye na minute mwana moi si on bosane na ndako non peut aboter le mwana te zo e banda ko boko la ye yes bandeko na kolo banine na point wana de ko font assumer ba responsabilité na ye ce qui vraiment que mwana na za ya ye bandeko na ngai oh ba papi bele bosala ba erreur na vie hein. Bo ansenta bana batu bo sundola bango. Lobi kaka bana ona bakoma batu na vie. E bongo siko bino ba papa bo sundola bana. Bo sa siko courage nini oyo. Yako zonge la mwana na yo o sundola. Oye biseke nga papa biologique na yo. Ayaya. Affection ezala nango sute. Affection ezala rata to force papa ndenge nini. Affection eko zalate. Tong mwana za muke. Yo lukaye. Yo lukaye. Luka ye vraiment décor soko kolanda audio na nga soko kolanda video na nga e kozala bien o luka mama ya mwana wana luka ye asali ba audio na ye oza partout soko lobika ke o luka ye okozwa ye o luka ye okozwa ye bobongi sa parce que koyoka ke a oloba mwana na ye mama bazo souffrir et ça la bien te et ça la bien te ozomona ah et ça la bien te bande konanga et surtout le sous mon ango ya moi si bobi kande za la rate mon moi si le sous eh ya ya moi si en tout cas fois beaucoup la maka pembeni ya mama na ye to papa na ye waza biologique comme mama azana ba difficulté financier yo papa azana ba moyen quand même zo sala moi $100 zo zanga te na maboko en tout cas koza la bien mingi récupérer moi jeune fino ya ya. Lobi a waton mso koza mama ministre o. Lobi a waton mso koza mama député o. Lobi a waton mso koza la nani o. C'est le moment où se to loba kite to lobi décor. To lobi ya ya. Eh. Moi si ba sundola ka ye ka abouite. Ako ke kouta na sou na zemi. Kaka na aja mouki a zvipe zemi. Yango esenga ka mwana mwa sa sala toujours. Donc voilà bande ko supporte biso et ça juste mousana biso to salaka. Bo tenir biso rigueur te en tout cas décor ozana mama na responsabilité o yo vous ma faut assumer. Ce qui mwana na sa yo j'insiste, faut la chercher. Faut la chercher le plus vite que possible mon frère. Ya ya bane belé ba papa belé puis a bota boina no mwana yeta bandiko luka mais yo déjà nzamba pambola ou avant ou bala
kende kozwa mwana na oya ya vre chéri to moni na photo mwana kitoko bo eza grâce on zambe asalela ki mama kolanda na ote les ont dit à bato po bato ba koloba kaka a bala avant mariage a senta bato ba loba kaka na mokili oyo soki to bande kolanda maloba bato mbele to sala eloko na vite mbele to tourna ka rond parce que des gens parlent seulement. Mandeko, ils ont vraiment auto lo bato na raison ko lo bango hein. Tu as vraiment na raison. Donc mais pour na basi o pe bozela ka ke moi si to mo bali a bala a bi manami so bato. A honorer moi si na epe bine boya après bo sala rapé mabé. To boite ce qui décora ki pa mo na te wana décora na faute. Mais bine pe o bobi ma avant après mariage a baninga bo sala rapé mabé makase. Bosa la bongote po tala lelo oyo ba commentaire ezaka dekondo ki dekor motema mabe dekor boy dekor boy dekor boy ce n'est pas aussi bien tant ou déjà dekor après d'autres ke bima ki na réseaux sociaux fallo ko ya erwana te tiko batu da balata ni balian so lingi sko dekor sanet ndeni a sanet ndenge nini bosa la bongote ba maman bozana bizeli wana bosa la mambwana avant. Po boye bimaka ke yo o jalouse mariage a décor parce que moni lelo yo alati si moni nga lopete na musapinde sali yo mwa jalouse ndo bimi to lo babongo abande ko nga sku boye bisanga to lo balon ndenge ni nisusu po zo mona na mi sa batu ke aye retard bénédiction déjà pesami et sali mi sku na tan oyo ba sa su ndenge ni ya ya conseil zaka ke décor en somo na ye me yo tika ba audio to yoki to sali be emission tika ba audio e ana tina te ba audio to sali ngo 1000 e asuna tina te de donc supporter ka bongo décor de alukayo na ebisi obenga na otin de lo numéro bo sola en privé e sala bien donc voilà bande ko na ngai donc to komina suka bande ko ceux qui nous abonnent na chaîne YouTube na bisote je vous demanderai de tout mon cœur hein, de vous abonner. Abonnez-vous ici gratuitement au bande konanga. Bon s'abonner chez Chic Media TV Babi Awande Makambo. Awande boko sepela bo zange lo côté et Chic Media TV a ko décevoir bino mukolo mo côté. Abonnez-vous en désordre, abonnez-vous gratuitement, abonnez-vous massivement, vous ne serez pas déçus. Donc voilà. Nati ki bono po na mokolo na lelo bandeko. Toko zonga soki tozwi susu ya ko partager na bino. Toko zonga toujours ko partager na bino. Donc voilà, quant aujourd'hui, hein, je vous laisse déjà. On se retrouve hein, à la prochaine vidéo. À la prochaine occasion, ma team. Donc bye bye. Bye bye bandeko. Toko tani mbala ya sima. Okay, bye. See you next time. La meilleure chaîne du moment, Chic Media TV. Abonnons-nous massivement. Chic Media TV. Chaîne qui pour la banalise. Chic Media ba TV. News. Chaîne qui théâtre. Chic ba film. Actualité. Kaka chez Chic Media TV. Jena bala mbola Olingi uzwa banyuzi ya bia na Chic Media TV. Olingi banaliza malunga na Chic Media TV. Kutu sabone na Chic Media, na Chic Media TV. Bateatre ya bana mboka na Chic Media TV. Sabone active cloche na Chic Media TV. Baktualite ya malunga ba film na ya Chic Media TV. Mbe misyon ya malunga na Chic Media TV. Chic Media TV, notre chaîne du moment. Chic Media TV, chaîne qui te porte aux abonnés. Chic Media TV, chaîne qui te coule à bagage qui chante. Chic Media TV, porte aux abonnés. Pour ça la bâtie est trop bien. Porte aux abonnés, on sera nous y a bien. Chic Media TV, Eza Chic. La meilleure chaîne du moment, Chic Media TV.
abonnons-nous massivement. Chic Media TV. Chaîne qui pour la banalise. Chic Media TV. News. Chaîne qui théâtre. Chic Media TV. Actualité. Kaka Chic Media TV. Chaîne qui théâtre. Ya bien na Chic Media TV olingi banaliza malonga na Chic Media TV kutu sabone na Chic Media TV bate ya tre ya bana mboka na Chic Media TV sabone active cloche na Chic Media TV actualité ya malonga ba film na ya Chic Media TV ben mission ya malonga na Chic Media TV Chic Media TV notre chaîne du moment, Chic Media TV, chaîne qui te coûte s'abonner, Chic Media TV, chaîne qui te coûte la bagage qui s'abonne, Chic Media TV, coûte s'abonner, pour ça la bâtie est très bien, coûte s'abonner, pour ça la news est bien. Chic Media TV, Esa